Mais comme il est écrit, ce sont des choses que l'œil n'a point vues, que l'oreille n'a point entendues, et qui ne sont montées au cœur de l'homme, des choses que Dieu a préparées pour ceux qu'il aime. Incroyable. Na via pasi na zala kia kopola na katia kolela ba blessure interne na kutani na yeso yo na gani siete mi sonya simone panangateo zokali kolona mona mina nzambeo dans les oubliés teli sona ye monanga malamu loboko na yo esalanga bolamu. Yo ki pete sulo ya lisumu, yo kusani nango latisye lambalo pumu. Yo ki pete sulo ya liwae, yo kusani nango latisye lambabo moi. Incroyable, nakani sindoto, zokeza ya solo. Incroyable, nakani sindoto, finalement ya solo. Kelikia ya lisungi pe ya tanta miso nanga ezala kia kokanga mae kasi ekuko yo fongole langa ebosa nisanga bapasi nyoswale pase ekukelikia ya lisungi pe ya tanta miso nanga ezala kia kokanga mae kasi ekuko yo fongole langa ebosa nisanga bapasi nyoswale pase. Ajouta, qui aurait dit à Abraham, Sarah allaitera des enfants, cependant je lui ai enfanté un fils dans sa vieillesse. Ce que Dieu va faire dans ta vie étourdira l'oreille de quiconque l'entendra. Hallelujah.